Merci mingi bande kono suba olanda biso na temple d'Avernel TV. Nzambe a pambola bino. Eza simple serviteur na bino pasteur Job Bimango Mata. Nzambe a pambola bino lelo to partager lo moza na mutu ya makasi. Eza na mokanda ya Jean chapitre 14. To banya na verset liboso. Kuna Yesu azoba na biso alobi mitema na bino emitungisa mate. Alobi bondima epai ya Nzambe pe bondimela ngai. Donc na lingi biso ndeko nyonso ozolanda nga na temps oyo na temps ozolanda ngai na lingi biso ke komitungisa te. Yeba ke toza ba étranger na se na mboka oyo. Toza ba étranger na se ya mabele oyo partout ozali en Afrique, oza na Europe, oza na continent Amérique, oza na Asie. Partout ozolanda nga même na kati ya mboka na nga moko Angola. Na ngine biso ke bien aimé oza étranger na se ya mabele awa mboka na biso eza na likolo awa Yesu azoloba bi bomitungisa abi mitema na bino emitungisa mate abi bondima epai na Nzambe pe bondimela ngai alobi ke na ndaku ya tata na nga eza na bikuke ebele ni to itolobela na temps oyo na lina lobela bien aimé mingi si la préparation na lingi o se préparer na ba moment nyonso ozo vivre bien aimé ba moment nyonso ozo vivre eza moment ya préparation. Denginda mazotiko na bomo eza pour que a préparé un jour on a na rencontre ya mobali ya libala o eza kono na biso Yesu yeba ke tito zo vivre ana mabele to za bapaya un jour toke na mboka ya lola un jour toke na royaume ya likolo mais bien aimé ya mboka na royaume de ciel lokolo za awa na se ezo senga yo il faut mana se préparer chaque jour bien aimé bongisa motema na yo epai na Nzambe. Ndenge Ebrazo babi chercher la paix na bato nyonso albi luka la sanctification abisa yango mutu moko aromona Nzambe te eloko eza très important bien aimé yo mutu ozolanda nga ozala problème na mutu moko songolo ozala likambo na mutu moko songolo moment oyo ezole passer oyo tozo passer nango eza moment oyo il faut ça la préparation donc il faut obanda komi bongisa bien aimé coronavirus et même la distraction te coronavirus et même on a pensé belé te yeba ke toza bapaya na mboka oyo yeba ke toza bapaya awa na mabele toza bapaya mboka na biso za na likolo mais ya moto kene na lola ozawa na mabele bien mais se préparer chaque jour chercher premièrement la paix na bato nyonso soki koluka kimela bato nyonso bien mais na zebisa yo et la sanctification epai na Nzambe c'est que royaume ya likolo ekozala favorable pona yo royaume ya likolo ekozala favorable pona yo. Mais bien, mais surtout qu'on se préparer, on a se préparer jour au jour. Yo wana na masanga, yo wana na milangwa, yo wana na kindumba, yo wana na fofoka, yo wana na kotonga, yo wana na kosua na te bien aimé. Moment où tozali, même tout ça, ya kokangama na mandako, même tout ça sambela te na ba église, même tout ça qui na église complète, mais c'est le moment yo o se préparer. Moment ngwa kitoko. Yo mtozola na ngozana ndako. Osola na ngozana bureau, osola na partout ça bien aimé. Nazo bisayo pourquoi kitoko pona yo. Nazo déclarer ta que musali na Nzambe pourquoi kitoko pona yo. Liloba na Nzambe yango ne so préparer biso. Chaque jour lorsque nous tosoka maloba na Nzambe, tant tosoka maloba na Nzambe mikolo nyonso, yango ne liloba iso préparer biso bien aimé. Nazo bisayo mutumoka sola nanga bien aimé, c'est le moment où ça la préparation. C'est le moment de la préparer parce que Christ ngi bible so ke akoya lokola muyibi, ayebani momate. Moment ébanité. Ce qui moment ébanité, c'est qu'il faut y bombisa. Ngai pe nazo se préparer. Yo peut se préparer la vie na yo. Même nga nazo te yo nazo komi bombisa ma. Nazo tala na vie na nga eloko nini ko ikokango za Nzambe. Ya Nzambe te na moment oyo. Ce qui na bi ke naza ko tonga nga pasteur fona lo molango. Ce qui na bi ke naza ko ina eloko na fona lo molango parce que yango e ko samisa nga bokonza Nzambe. Ko profiter te na temps oyo tozo passer. Pour profiter de la temps où nous passé à coronavirus. Coronavirus c'est un virus. Et c'est le copamba ni besoin Nzambe ekoleka. Nazo kondimisa yo nazo pesa yo message ya foi. Nazo pesa yo message ya assurance. O assurer pas ina Nzambe, zala na confiance pas ina Nzambe, kotika Nzambe te. Mais si ko zali zala préparer. Na moment nous zala préparer bien aimé. Zonga na vie na yo eloko nini oyeko zangiso bokonza Nzambe. Albi mitema na bino mitungisa mate albi bondi mela Nzambe pe bondi mela ngai abina ke pa ya tata na ke ko bongisa bino sika Yesu tanga mataka kene ko bongisa biso sika
mais nazo biso mutozolo nangai soko ndimakate un jour le Messie akozonga tango akozonga akozwa basantu tango Messie akozonga basantu est-ce que oza parmi basantu bakonetwa est-ce que oza parmi na bato bakozala enlever mutako sayote balobo Yesu akozonga te nazo kwa sirio akozonga tanga Matthieu chapitre 24 makamba lobaki abaki libota mususu kotelemela libota mususu alobi famille mususu bakotelemela wana kuna mabota wana kuna bakowela na bakobundana eza parmi basigne ya temps de la fin oyo Christ alobaki yango tozo vivre lelo ba pandémie oyo tozomona ba coronavirus eza parmi biloko Matthieu 24 azoloba bien mais chrétien azolandanga oyo asambelaka ya solo biloko ememona dissertation te ememona dissertation te bien aimé ememona dissertation te epesa yo nde makasi ya kose préparer makasi ya kobondela makasi ya kozonga epai na tata bien mais soko mono za musika na nzambe moma yango epesa milio zonga na maboko ya tata akoyamba yo Bible lobi aza bolingo lokola nzambe aza bolingo seka kolinga yo bien aimé olanda ngai zonga epai na nzambe bilembo nyonso somona nini oyo tomoni te abaki peuple mosusu ko se soulever contre peuple mosusu tozomona ngo nanu tokomi te symbole wana ya 666 nanu tokomi te avant yango eya jusqu'à que l'église ekozala enlevé l'église ekonetwa nde tokomona bilembo wana ya 666 ekomonana avant oteka il faut zana elembo wana avant sala il faut zana elembo wana avant sala vache il faut zana bilembo wana eza déjà monde ya molili monde spirituel makambo eza na tempo na ngeko salama mais na moment on a ngi na ebisa yonde se préparer moment oyo se préparer mutozola nangai bien mais isiko za nyonso zola nanga tika nzambe tata pambola yo to comme déjà na suka ya etando na biso oyo s'abonner na chaîne na biso na bike tokutani mbala sima tika nzambe tata apambola yo à la prochaine fois.